Mosusu bamela bapema ti lelo oyo bano baloko na ba. Voilà notre émission, chers téléspectateurs. Vous nous suivrez partout à travers votre chaîne EHP Media. Là, je vois directement mon boss, Papa Edo. Il y a Maman GH, Bambote Belé, place Kozali. Hein, nous sommes bel et bien avec un artiste talentueux. Très, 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 très talentueux. Vous découvriez tout à l'heure. Hein? Profite napesa mpe bino baye bozwi libaku ya kolanda biso toujours na chaîne na biso kaka nde mesana. Bambote ebele place bozali bino nyonso, bambote ebele, bambote ebele na Jires Ndengila Samabine, États-Unis, babi bambote ebele, papa na Arkelan, donc Tania Pemba ya Peggy Singi, eh, bambote ebele depuis Lyon, bambote ebele makasi. Donc nous sommes avec un artiste talentueux, Nicodème. Bonjour artiste. Oui, bonjour. Tozwa lelo na lieu ya répétition. Bafanatique nao balukiluki ebele ebele on toye tolandi yo ti lelo na rep ya répétition. Mo bambote bato baotala. Donc d'abord bonjour. Bah, bonjour, bah, bonsoir na bato balanda biso à ce moment. Napesi bango bambote bisika nyonso bazali. Donc voilà. Ah, voilà, tolandi yo lelo na kati ya Wenge. Eh, ça fait un bail, ça fait un bail vraiment. Toyebi ke boza en plein studio Formidable, eza na kati ya studio. Mwa idée ekokóma na baniveau nini? Bon, Formidable déjà et Cécilie. Tikali juste kaka babiloko mwa mike mike, le roi de la forêt azolandela mpona album ekende na usine. Donc l'essentiel est déjà fait, nyonso oyo ezalaki important si déjà tosalaki no, etikali kaka disque ekende na usine. Et puis ntango le roi de la forêt akose décider, abimisa date moko ekebima et puis tokocommuniquer kaka bato to. Mais je crois que eumela lisusu te, eumela lisusu te, parce que le roi alobi te terrain eza vide, terrain eza vide ya polele, azeli azomona moto azosala makambo te. Alors biso sikoyo tobwaka po tobinisa bana Kinshasa, bana mokili, monde entier, bana partout, tosepelisa bango quoi, ouais. Voilà, bosepelisa bana monde entier. Na kati ya Formidable osigne titre? Sisi na titre mo na kati wana. Komona nini? Kokoko. Kokoko. Yo moko paloli to baya mosusu baza wana baede yo mpe kaka nde ezala? Totravaille kaka Wenge Musica Maison Mère, moto esali mosala. Todévoile secret te, ntango album ebima bato bakomona bato basali baapport na kati. Mais toyembi mingimingi na le roi de la forêt. Donc eza deuxième featuring na nga nasala na patron na nga. Première featuring tosala na donner recevoir. Donc sikoyo na kati ya Formidable tozali so feat na le roi de la forêt Igwe, aorienté nga, apesi nga banzela. Donc tosakani na champ quoi. Donc bato, ntango album ebima, bato bazala satisfait quoi na boulot oyo bakoyoka na kati ya Formidable et surtout na chanson na bango bazozela, bana mikili, bana monde entier, bana Brazzaville, bana Kinshasa, partout bazozela Kokoko. Voilà, babi bana partout, bana monde entier baozela Kokoko na kati ya Formidable. To mosala esalama, ntango ebima boyoka kaka. Nga abengaka trop mikiliste na orchestre. Lelo na kati ya kini ya na vague mo boye ya bamusiciens, ye bamusiciens bamolongwa longwa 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 baorchestre kandi ezalaki mpe oyaki pa ex président na yo Ferre Gola. Lelo mpo oza na Wenge, vague yango sikoyo on dirait ye susu makasi. Donc bamusiciens bamolongwa longwa, so te epa Maestro Fabro Mystique, bato balongwe epa Wata, lelo kutu eza kopanzana. Donc nayebi te yo kojuge yango ndeni taki artiste musicien omona mambo eleka baorchestre. Bon, omoni, je m'excuse, omoni affaire ya makambo ya badépart eza nango eloko moko boye, eloko ya sika lisusu te na culture na biso, ekomi eloko moko boye normal. Bon, mutu na mutu ayebi façon oyo azogérer bamakambo ya vie na ye, so azwi badécision ya vie na ye dans le bon sens wana ye, soki mpe eza dans le mauvais sens. Donc il faut koyeba toujours ko maîtriser quoi, parce que okoki koenvier: ah, songola asalaka boye, songola akotaka boye, mais ye mosu eza likabo na yo te. Ntango yo envie, okoki komeka kosala yango, omoni ke songolo wana aza kaka koavance, mais yo ozoreculer. Cela veut dire il faut kozelaka temps ya likambo, comprendre. Donc bon, je ne sais pas, biso toza na biso, tozotravailler na le roi de la forêt, on est là. Bamakambo bango bazoluka bakende kosala wana, Nicodème asala yango déjà pembeni na le roi de la forêt. Neti makambo nini? Nicodème ayimbaka da badisques, Nicodème akendaka mikili, Nicodème ayaka bien, Nicodème famille baka libanda, ozo comprendre? To biloko wana tout déjà naka na Le Roi de la Forêt nasalaka yango. Donc nakoloba kaka ke bon, chacun pour soi, Dieu pour tout ça. Bato bazo se décider, bazolongwalongwa na bagroupe, bayebi bale pourquoi bazolongwela. Donc voilà. Mais yo sikoyo oza na kati orchestre Wenge Musica Maison, mais biso toyebi ke bamusicien tout baka na Wenge baa baleader. Est ce que oyebi yango? Pardon? Bamusicien tout bazalaka na Wenge Musica Maison Mère. Lelo na kati orchestre Wenge Musica Maison Mère, musicien so alongwa orchestre moko aye, toyebi ke Werrason alobaka bino tout boa baleader, c'est-à-dire musicien tout na kati ya Wenge aza leader. Mais sikoyo yo mpe nde oza boye take leader, bango eloko baoluka wana, yo osala yango déjà na kati ya Wenge Musica Maison Mère, na kati ya Wenge. Lelo solaka vérité, otikali na combien de temps mpo makambo mpe epesama? Il faut osola makambo eza normal. Il faut pas kopoza baquestion moko boye oyo eza lokola question moko ya di n'importe quoi, ya lokola n'importe quoi. De poser question moko eza nango na sens te. Nalobi boye, zela te, nalobi boye, nalobi bien boye ke Wera abengaka bino tout baleader, c'est-à-dire nde oza boza leader te. Yoka, na bandela te, na bandela. Nalobi boye, bino tout boza baleader, c'est-à-dire après Wenge awa okende na orchestre moto mosusu te. Voilà. Agence elongwa awa, banda kokutela awa, agence elongwa. Papa, bengana bango mpo basali baaventure trop. Papa, bomeli sifflet. Tomeli sifflet Jamakande. Malanda wana te, tolongo yango. Ameli sifflet. Atie biloko na agence moko na Lemba. Baza sérieux, bato wana baza sérieux, bokende. Père wana na JCPP. Baagence nyonso eza ya mavwanga. Papa, bomeka nanu oyo. Ça va, passer na pantalon nana. JCPP. Nina yo malamu, tuya kuzwa biloko. Namoni yango mpe te. Mona yango lukula boni yango wana. Yo. Bonjour papa et maman. Ah, bonjour. Prenez place. Ah? Prenez place. Ah, merci. Bofanda. Ah, kuvanda. Pesa biso code na bino. Code yango wana, wana. La moke kaka papa. C'est Makaya Mayuma. C'est Ngai yo te, oh. Ngai nde. Sala carte d'électeur papa. Papi. Logo ya deux colis oyo, hein? Ah. Papa Makaya Mayuma, tala Makaya Mayuma. Papa, bo baluka na nsima na dépôt, bozwa biloko na bino. Ye wana JCPP, mokonzi ya baagence nyonso, ye nde kilo ya makambo ya kotinda biloko mpe kozwa. Ata oza na nombre ya baconteneur eboni te, tala dépôt na biso, okomona confiance. JCPP, la rapidité, la sécurité. Oyo asilisi kolela ya bato, makambo na bino, souci ya baagence esili epai na biso. Tala biloko ekokita, moto aza na esengo. Kuna tozwami wapi? Toza na France, toza na Suisse, toza na Allemagne. Tala bato bakosepela, azwi, andimi te epai na biso. Bokeseni ezali. Ya moto mosusu te. Voilà, loko okende na orchestre ya moto mosusu te, zala clair na kati ya Wenge Musica Maison Mère. Soki ozali nanu, c'est normal. Soki mpo oza te, yango na pose question: otikali na combien de temps? C'est ça, c'est clair. Sens te. Yo moto osala temps mpo banda kokalkulaka bato batemps oyo otikali na combien de temps. Yo moto osala temps te, temps eza ya Nzambe. Yo osala bacalcul batemps otikali na combien de temps. Non, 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 toza besoin ya makambo. Faut ozala na maturité ya kosola na caméra bo na télé ke ntongo ya mi musicien, faut osola makambo eza réel. Bopusaka bato te na makambo mo bozoloba n'importe quoi. Donc bato tout bazalaka rang moko te. Donc on est différent. Soki il y a les gens qui quittent dans leur groupe, baza kokite na baorchestre na bango, c'est bango. Yebisanga, moi Nicodème, je vais envier quoi? Eza question ya koenvier te. Oui, bien sûr, noko baosala ngo na ndenge ya koenvier. Preuve ane toza wa calculer ka bamwana nanga jaloux ya motu te. Omonaka bato mosusu ba 6 mois, une année, 2 mois, babongi nguma. Comprendre? Biso towana le roi de la forêt, totravaille. Le roi de la forêt, quand olobi asala biso baleader na kati ya Wenge Musique ya Maison Mère, tosalaka deya makambo baleader basalaka. Baleader mosusu bamela bapema ti lelo oyo, bano baloko na bakende ata wapi mpoka basambela ndenge Dubai efungwami ya kokende pena baza pena baloko ebele, baloka baEurope bakokota te. Parce que biso toza Nicodème aza international, akota kota kota kota. Donc bon, nakoenvier nini? Le roi de la forêt apesaka nga nzembo, nayembaka, memaka nga États-Unis, kotisaka nga Europe, nabanda naloba susu. Non, donc bref, oza nanu na temps ebele na kati ya orchestre Wenge Musique Maison Mère. Question na ngai ezalaki mingimingi parce que bato baotala yo bayebi ke Nicodème aza na kati ya Wenge Musique ya Maison Mère, aza leader, c'est-à-dire après Maison Mère oza leader ya orchestre na yo. Yango moi topose question, mais bato bacomprendre ke oza nanu na kati ya orchestre Wenge Musique ya Maison Mère. Et puis bato bazo envier yo, mo envie eza te parce que na kati ya Wenge Musique ya Maison Mère ozalaka nango déjà, c'est-à-dire eza bongo. So totali etaki un artiste musicien, oza bacollègue na yo, osolaka na bango, à part ya Wenge Musique ya Maison Mère, bazali bato mosusu otitoyaka na tshombo na yo mpe baozanga te. Na génération na yo, bajeune artiste nini osolaka na bango mpe oyo omonaka bayembaka deuxième voix lokwa yo, basalaka mosala bien? Mwa deno etaki play esala mpe bien. Biso to baplay, ngai napesa déjà attitude moko, nalobaka ngai naza play, ngai naza master ya baartiste, naza master ya bachanteur, ya bainstrumentiste, ya badrummer, ya baorchestre, ya baquartier tokuta ya Congo. Comprendre bango tu, nalingaka bango. Donc ntina ntanga nkombo ya moko mpo mosusu, ah, ya dem ndenge otanga ye nga te. Bajeune obi bien na biso ya nini, tokutaki na coin esprit musical Wenge, mais so omoniki moninga azoya aye, c'est bien, non? Ouais, moninga ye mwa collade normal. Donc c'est ça, na ndenge lelo bachaîne toza courtois, ezala bien. Donc voilà quoi, chacun na coin na ye asala boulot na ye, mais okokutana na milieu, omonaka barespect quoi. Donc ça fait du bien, ezalaka mpe na bongo. Ouais, merci. Totiomona mpe tout à l'heure ya jeune frère na yo azalaki na ex orchestre mpe tozalaki ya Ferre Gola, Awilo Wala. Mpo na yo, oyambi ye ndeni? Bon, mpona mambo ya Awilo Wala, naza na commentaire ebele osala te. Ayeka koluka mosala na ye, donc eloko ekotela ye koleka mosala na ye ezala te. Donc souhaite kaka bonne chance na Wenge. Bonne chance na Wenge. Tozwa pas plein de répétition, toyebi ke kala mingi te obanda deya répétition répété. Mpona bato baozela Kokoko, titre chanson Kokoko, bato baozela yango, bafanatique ya Nicodème, okoyebisa bango nini? Eloko nini ya seko apporte oyo échange mpe makambo na kati ya musique congolaise? Baoyoka kaka, nakodévoile basecret te. Eloko ya kochange eza te, parce que nyonso bavie liboso na nsima basalaka, bagrand Kale, bapauvre Lwambo Makiadi, bavie na biso batesa dalias, basalaka salaka. Donc biso toyaka na continuité ya nzela, parce que ya sika ezalaka te, eza kaka rumba wana, musique congolaise wana. Sikoyo osala wana façon na yo, comprendre? Dévoiler basecret te, disque ebima, bato bakoyoka. Donc na remercie bato to balandi biso. Donc Question soki etikali question. Baquestion eleki ya, pardon. Te, moko kaka. Te, eleki wapi? Na nalembe, question lisusu. Nga na bozo ba question, olembi ngai. Question nini? Ah, voilà, question nanga kuta yaki question ya bien. Ezalaki moto apesa yo goût otelema boye nde tomoni lelo bato bayebi na Congo na oyemba tant que idole. Idole ma na musique ezalaka nani? Idole? Ah, nga sikoyo nabwakaka bacoup d'œil partout, hein. Te, oyo mwa so ba ere ozokola api yo ma goût ya koyemba, posama ya koyemba, okoma artiste musicien, nani? Nayoka azala moko te, azala moko te. Neti nani? Nayoka bavie na biso bamadilu, nayoka bapepe Kale, nayoka bavie na biso babayilo. Donc travail ya fusion kaka ozoyoka, okepe na baorchestre ya baquartier ndenge à l'époque ozotravailler. Donc c'est ça. Donc nayoka ngai niko naka fusion ya badeuxiémiste wana. Donc nazwaka bango tu, nameli bango, nabimisi bango, sikoyo nakenga, voilà. Voilà, omoni ke question na ngai mpe ezalaki important. Ve Bailo place azali, amoni ke eya na bana oyo mpe balandaka mosala oyo asalaka. Merci beaucoup. Opanza ti panza kaka mo bato baotala oyo, bafanatique na yo ebele ebele, poto partout, mikili yo ya mikiliste ti bastaff no ya poto wana oyo ozalaka zalaka na bango. Danger. Donc navandisi bango tu, bato tu batali biso, merci, merci vraiment. Donc Paolo Safo, trop d'avance, yo yebi kaka. Donc merci. Nabosani te bambote na ngai ebele na Aristote Benga na kati ya Paris. Donc bambote na yo. Caleb Lola ONG Mwakano 001 basalamu na yo. Donc yaya, na remercier yo. Donc à suivre. Pesi bana mpe bambote te. Sisi, napesi bango bambote place ba. Chers téléspectateurs, ezalaki bongo artiste Nicodème de Wenge Musica Maison Mère, donc Nico ya Wenge Musica Maison Mère. Donc botolanda ye moko, apesi bapropos na ye, alobi oyo esenge efayala aloba. Donc ye ta wana oyo botuna fo alongwa, etikali kan biabi aza na ye nanu. Donc santa tokotombele, tobombeleka image, toya tomemela yango. Donc voilà quoi. Quant à nous, tokomi déjà na suka émission na biso kaka nde ezalaka. Merci beaucoup de nous avoir suivis partout dans le monde. Bino bomesana kolandaka landaka émission ya chaîne na biso EHP Media. Merci beaucoup, merci beaucoup na bato tu baotala ngai, Tali Botali ya Fabrice Ntieka, ve na ngai Guilin Tobo de Madrid, poto na poto, Babila poupée blonde originale, la fille élégante de Pralman, bambote ebele. Nabosani su nani? Donc Dems Maunga, Carmi Berti Salem na Paris, Junior Hervé Bamana, donc bambote ebele. Nabosani mpe te mon réalisateur Junior Pidi, na nsima caméra, babi mosala emonana ekibumba. Donc bambote ebele.